ezopela nango kaka bamosusu balobi botika moto wana epela na ngo ekontinue nango, e nango kaka kopela parske na kongo na biso bamakambo oyo ekomi koexagere na nivau moko pas posible yango bato balobi balobi to tika moto ekontinue na ngo kopela pourqe bato mosusu bazwa mwa leson de vika ndenge ezalaka bazwa mwa leson keno ezana ba babil oyo mosusu basalaka te ezana ba babilyo mosusu basalaka mai soki petetre naino nzambe alobeli yo te koya mbangu te keno nzambe alobi na kongo na biso basituation oyo oh, tokomi komona ngo ebele tokomi komona ngo makasi pas possible ebele ya bato bandeko na nga ekomi kaka dieu madi dieu marevele dieu maparle bandeko na nga ekomi somo bato pe bakomi kolemba ezala ata bandimi bato ebele bakomi bango mpe kolemba balobi no tro setro porkoa ozalaka na kongo na biso porkua tomonaka ngo na bapai mosusu te bandeko na ba nga baodio eza ya kobima baodio ebimi nango balobi no paster prè sokiè363 Salut salut cher Bouchou, salut cher abonné, salut cher connaissance, salut surtout les amis de étoile lune Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien, super bien par la grâce de dieu cher boucho chers abonnés et cher connaissances yallelo vraiment libino

Aimez la vidéo, la famille. Commentez et partagez. Et que ça, la Oyo Penza, tout le chaque jour, Tokoso Makassim. bandeko na ngaka ndenge tokendaka ka ndenge totambolaka ka ndenge tosalaka bisalasala na biso ezalaka bie soki ozolandaka etwalini nstv zala na yo ya kovanda zwa mpenza kiti na yo ovanda tia mwa mai na yo pembeni tiamwa ju na yo pembeni tiamwa sukre na yo pembeni kote mosusu edepandraka nango kaka

dn na systeme moko ya bien yo mpe lia oyo omesana kolia oyo olingaka mpenza kolia na ndenge to na systeme moko ya kitoko mingi makasi bandeko na nga avan tokotana mwa makambo na biso oka ndenge ezalaka meilmeiler v toyebi ke touti kofete to biso nyonso touti kokota na anée ya 2024 comme d'abitude etoalini et nstv ayei koprésante bino bameilleure v surtout uh, ba, ba, ba. baprosperité atous égar balongevité basucces na makambo nyonso oyo boosala oyo kutu booplanifie kosala na ne ya 2024 don tosuaite bino makambo nyonso tou ya kitoko bandeko na nga zambe alola afungola surtout lola afungola bafinance na bino afungola baopportunité donc oyo nyonso esimbaki na 2023 entoukas An na année oyo ya 2024 ka ndenge bokɔtaka na chaîne ya biso nzambe alola pe afungola baporte pas posible na systeme moko ya kitoko grand merci na balandi nyonso oyo tokobanda na bango janvier janvier 2024, petit janvier, ti décembre plutôt 2024. et Grand merci déjà davantage parce que toi, toi, to, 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 yébiké, to zalaka, toujours et encore uh, naba abonné n'abusez zalaqa fidèle uh, à chaque émission, tout le a kabango, tout sentira kabango. Donc grand merci déjà. antage na sstme moko ya bien mingi makasi edikolelo toyei komona proète tibi jsua bien lnespas aec nous asi akufa mpona bandeko mosusu oyo bayebaka te arcee eza na bato mosusu bazala na bango nforme te bayebi te ken le prote tibi jsua akufa na ekala eza kaka ndenge toolobela lelo baproete tolobela lelo bapaster totieye pe kuna komunaté na biso bino moko boyebi eh. donc tozoya lelo kobeta masolo ya baprofete tozoya lelo kobeta masolo ya bapaster parcqe toza na mwa odio moko boye alor sur audio wana nde kosalakeno toya kosala analyse na biso sur bamakambo ya baprofesie sur bamakambo ka ndenge ezotambola bandeko na nga na niveu moko pas posible avan tokota kuna nayaka toujour na bainformatio envac bandeko na nga informatio na biso ya liboso yaenvak bato bo bato ebele baza ya kosepela ba, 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 ye moko notre president de la république démocratique du congo kiye felix chisekedi beton azwi pouvoir bandeko na nga donc na minite oyo eza ya koinda eza ya koinda toyebi ke nzambe ye moko atie ye président alors cher congoles cher compatriote biso nyonso tosepela na ndenge moko ya kitoko eh, to, tolongola bakanda tolongola banini nzambe ye moko ayebi le pourquoi apesi ye chance ya 2ème mandat donc to travailler mai dans la mai pour que mosala pour que kongo na biso surtout ekendaka na ngo So. bandeko na ngai informatio so na biso yabelopesa mpenza ya nformaio na biso ya lelo ezake lapatro na potune de lécriture soki akomi akomama na ye balobi mama soki alambi alambaka na ye kaka omataokita alambaka na ye nasi alambi alambaka na ye dnc na minite oyo aza na ye na poto aza na ye na états-unis la famille ake barepo na ye ake basejour na ye ake kopemisa nzoto donc aza kuna na minite oyo mpo na bandeko mosusu oyo oh, petetre bazoyeba ba te bakozala na posa bayeba ba. la patrona aza na kini te aza na ye na etats-unis bandeko to na nga tokoti sikoyo tozongeli makambo na biso paster olandalu prohète francis tat profete tibi joshua bandeko na nga naotiela bino adio Landa audio oyo, et après, tokozonga pona besoin la analyse. Nandengue moko, il bientôt sa prête kaka. La famille audio yangoana, on se retrouve juste après. Quand Joël Francis dit qu'il n'y aura pas d'élection, on peut s'agir des détails, on peut s'explication. Il n'y aura pas élection. Tu as vu ça. Mmh. C'était la prophétie. La prophétie, quoi. Moi, je ne peux pas te dire que Francis. Monsieur Francis Joël Tatou, du fait que Prophétie Nayo eu... et et Betty mm. c'est que tu es un faux prophète. Justifié. Moi, je ne peux pas prendre le risque de te qualifier que tu es faux prophète. Terrible. Mais je prends le risque de te dire, mon frère Francis Tatou, venez à Bosolo. Nous allons inviter les hommes de Dieu. On Sommé. va prier pour toi, on va chasser les mauvais esprits. Hey, Indi. Boyo tu as quelque chose qui ne s'est pas réalisé. Mm. C'est un mauvais esprit. On doit chasser cet esprit là. Somme. On doit chasser cet esprit. Mais tu n'es pas un faux prophète. faux prophète. Mais la prophétie que tu as donnée, tu as été conduit par un notre esprit. Ce n'est pas l'esprit de Dieu. Viens mon frère. Sois juste, honnête et humble. Hey, Somme, délivrant ces bandits. pol asepelaki na profesie ya mwasi wana ata abandaki koyembela ye pol oza mobali malamu oza profète oza makasi mosala na nzambe atali bespri ya piton abenganieyaka tobenga na milimotobengana milimose lar milimo mabe ezekias nayoki opesi makambo ezekias wi ezekias nzambe ayebisi mosakoli kendei koyebisa eza aza kokufa aobomaeikainaoane adeandee Aide-moi. dans la livre de souvenirs, la salle est là, la salle est là. T'as vu, il n'y a pas un zambé. Zambé, ça y est, 15 ans de plus. C'est ce qu'on appelle la volonté permissive. Ce n'était pas la volonté parfaite des dieux. Sommon. 15 ans, il y a eu. Retour de retour, la famille. T'as eu, t'as eu, t'as eu, makambo ko t'as eu, t'as eu, t'as eu, t'as eu, t'as eu, oya profète francis tato tolandaki profesie ya paster rollanddalow baprofesie ebimaki tolandaki mpe profesie ya denilece denilece ye selon profesie na ye elobaki ke non baelection ekosalema je mexcs selon profetie ya paster rolland dalow alobaki ke parmi nos kandidats oyo bapostilaki la presidence moko akokufa moko akoseretrouve na chase roulande profetie ya profète francis tatou etekeno baelection ekosalema te bandeko na nga yango baprofesie ebimaki yango baprofesie ezalaki bongo yango toyelelo kosala Analyse n'a biso la famille, comme d'habitude. N'a l'obara toujours, cher n'a une nabisou chaîne, nabisou oyo, oh et zala ka chaîne aban an zambé. Doma kam nyon, surtout, tout ça la ka na pour la gloire de Dieu, tout ça la pour na gloire et la To ebike la plupart de personnes, la plupart surtout de nos abonnés, bah, bah, ba yebi pen zambé, ba yebi ma kambo an zambé, attake, to ebike na mondalelo, tout ça n'a batu moussous, bazan bango ba bébé spirituel. toza na bato mosusu baza ya kokola spirituelemet donc mutu na motuka ndenge etambolaka yango toyei kosala analyse entant an ke bana nzambe bandeko na ngai kongo na biso ezokende wapi kongo na biso makambo nini kongo na biso some oyo ekosila cam selo adio balobino profete francis tato akende bakende osambela mpo na ye bandeko na nga bakende obimisa milimo wana mabe milimo ya profeti oyo apesaki bandeko na nga selon bino ece profetie nyonso ifot kaka esalema wana ezaka motuna profetie oyo baprofesie ebimaka ifo kaka eserializaka to esaccompliraka lafamil eza motuna ka ndenge tosalaka bosalango na bakomantare soki omonike na bacomntre eza makambo milai parce toyebiki eza na bato mosusu balingaka kobimisa personalité na bango s sur sox te stobasala so, nzambe ebele yango bapreferaka na bango kobengetolistv nimero na biso yango wana afishe soki pe ozala na posa ya kobengaka biso benga biso ka ndenge nalobaka ntangoobenga toboyaka na biso bato oyo babengaka omoni moto mosusu aza ya kolangwa akomi kobenga akomi koloba bilobaloba ezalaka bien toza basi ya mabala donc mwa respect ntango obenga wana bengaka na mwa respect biso mpe tokorepondre yo na mwa respect kaka na ndenge moko ya bien bandeko bande nanga profetie koya na prohetie ezalaka bien to ezalaka malamu lelo toyei komona na, na kominauté na biso la plupart de gens Bah comme moi rigueur surtout na ba prophète bah comme moi rigueur y a ma casse bah tu es belé à t'asseoir qui bah le prophète mon roi boé boé donc il y a des de personnes on va ma préférer maltraiter prophète ouana

profetie mosusu yo pe sambela kota na priere pourqe profesie wana ebetisa yo libaku te donc na ndenge moko ya bian kominaté na biso deja eza cominaté moko la plupart ya bato surto baprofete oyo ya minene bazalaka kaka profete wana asimbakisi profete wana asala boye yango namemelaki bino kutu foto ya profete stv joshua ebele ya bato ebele ya bato balobaka ti lelo ndenge aza ya kokufa boye balobaka kaka oh profete wana asimbaki kisi oh profete wana bandeko na nga tii ndenge liwa ya profete wana bandeko omoni nalobaka toujour e enkore batu oyo bazalaka misala mabe bato oyo basimba bakisi liwa na bango bandeko na nga banoolaa bazalaka ya koniokola makasi bakufaka liwa moko bandeko na ngai ya pasi omona petetre abeli d mois mobimba ata kolia azolia te akoti na bakoma respiratio eza bien te aza ka na basonde aza na baoxygene liwa moko ya douleur la plupart ya bato ya misala mabe me mosala ya nzambe ntango akufaka ezalaka ata soki ekoki kozala liwa moko ya aksida akufi na imbala moko komona te keno profète wana to paster wana azalaki paster mona bande osambela nzambe ya solomoni kenda asalaki aksida yango wana bakataki ye bamakolo yango jamais parceke nzambe alingaka soni te nzambe alingaka humiliatio te nzambe na biso aza nzambe oyo alingaka toujour lokumu ezongela ye yango bomonaka bavrai basali ya nzambe ntango bakufaka loba tekeno mosali wana ya zambe akufaki na maladi ntel asofrira na maladi wana bamaladi wana soki omoni moto asofri mpenza na maladi yebake eza na mwa makambo fo abimisa lejour ka kaka akomitubela nde lejour akokufa lejour kaka kobimisa bamakambo ata soki aobimisa yango piblikema boye ata ka na fami naytaa na conaissance nayo omonakeno mot wana akufi mbala moko me basala ya nzambe ka nde tomonaki liwa ya profete tbi joshua alalika e bya tongo muto azolamuka te ake naye ake naye kopema me bato ebele tii lelo profete wana azalaka profete ya lokuta epourtant na prière na ye ya de persone oyo bazalaki delivre eza ba na bato oyo babikaki na bamaladi eza na bato oyo bazalaki na probleme akobota babotaki profei profeie nyonso bazwaka te mosusu oyebi te de lae o e person badutaka leproète francis pt na azalaka ya lokuta nga nalobaka tojor encore e no toyebaka te dimensio nini intimité nini akotaka na nzambe soki eza ya lokuta tozaka na mokili zambe aza nzambe oyo asalaka makambo na ndenge na ye soki moto azaibenakinaza paster naza paster 1jo vérité koyebana soki azalaka paster ya solo te akoyebana ata tomati ata tokiti 1jou s1 oyo tolobaka 1 s1 motu wana akoyebana ezalaka bongo oo zala paster ya solo oozala paster ya lokuta oyebike no 1 jour kaka vérité kobimana yango na pwisa mokili mobimba ekoyeba na cadre ya profesie ya paster to profète francis tato toyebi te parceque eza na baprofete mosusu bayaka olie alobaki eza profesie te mei eza, eza selonga selon ndenge nazomona makambo baelection oyo ekosalema te mei bato ebele bayaka toujours na baerere wana keno zambe alobi zambe alobi re mosusu ekendaka bongo siko okomi komonake mba makambo oyo oh, obimisaki esalamaki te pourkui parceke ezalaki makanisi na yo ezalaki faso na yo ya komonela makambo ma ezalaki nzambe oyo alobaki te yango ezalaka mwa différance ya makasi yango bomonaka lelo baprofete ebele bazosimbaka batushe parcqe bazotiaka différance te bamosusu batiaka kutu ata diférence biso t toyebie mtu oyo azlaa ryango toyei kosengaka na basalya nzambe baoyo nyonso t oyebike oza na do ya prohetie oza soki paster ntango opesaka prohetie nayo wana zalaka keba yebaka nini ozobimisa soki eza prohetie zala justee eza nzambe ayebisi yo mai soki omoni ke eza prohetie te eza selon yo moko lobakaakeno ndenge naomonela makambo nakote na ngai ceci eh. si, tropl bato bakojue yo te ai soki oyeikaka eh, malekio ekosalema te kiloo mosusu ekosalema te bandeko nangai tango maambo ana ekosalema bato bakoy bmoee Pasteur Roland Dalo a cause de donc bama ma camboi na e eh, baby s'amoir reputation. e eh, baby s'amoir réputation nandenge moko ya bien et eh, puis la famille na eko singa nabino. Ba buino bah ba finga bah kabangote Nasina si, Nancy a remarqué déjà atana ba commenteur So au li ba analyse olé au ça analyse na yo na ndenge ya bien vous allez voir d'autres personnes bah yeko finga, bah yeko choula bah sa toyebaka te dimension nini bakotaka na nzambe toyebaka te ndenge nini nzambe abenga bango don torespectaka basala nzambe la famie torespectaka bango ata soki mosala nzambe ancente ser moko boye eza teke yo ifo oya sur les réseaux sociaux mpo na koya kofinga paster wana ye pe aza mosumuki aza pe moto n parfat surcett terre toyebango bandeko na ngai alors tozala tekeno soki mosala nzambe asali soki boye biso tokomi bato ya liboso ya koya ya koya ya koya ezalaka nango bian te wana eza selon ngai ma bino pe bandeko na nga bopesaka ndenge ezalaka ka ndenge tokendaka mwa bapoint de vie na bino sur makambo oyo nyonso to kopesa prohetie eske eza mabe eske eza malamu soki oza namwa eloko yakobakisa sur seke etwalitv adi okoki toutefois kobakisa na ndenge moko ya bien cher buchu chere abone et cher connaissance tokomi na biso na mwa suka ya partage na biso baybay la famille et à la prochaine